Vérité Makiese Niki, grâce et grâce. Vérité Makiese Bikaya Kunte la vérité. Uzeiki Salu, Vérité Makiese Tikana Yebi Sayo Niki. Oyebi Mosala, Oh Yesu mwana mobali bayebatekaki Joseph bamonaki moloti bandoto metango atombwamaki bachangeaki langage. Nayoka moto asala 38 ans de carrière ya mosala te ya maladie ebele bapakisaki ye mpe bacholaki ye kasi mokolo nyonso lekaki na nzela na ye bachaki lobikwe baninga ye baye bacholaki ye bachangeaki langage o bayebakimaki bakoma. É mesmo que tivemos a esperar o nosso máximo dessa igreja, de maneira que você conhece o pastor David, mas hoje estamos mais com a representante legal dessa igreja, IPPDA, aqui no Mbalanguinho. É esse o pastor, é o Bishop Singh Mukama Patrício, é que está no nosso meio. Amém? Amém. Eu sei que ainda iniciamos aqui. Tempo que vamos chegar no templo grande, onde que vamos ter esse agradecimento mais para a maioria do povo. Mas vocês que estão aqui, Deus abençoe vocês todos que vieram. E vamos deixar também a palavra com o nosso Pai, que nos recebeu uma palavra que nos trouxe antes dele. Aleluia! Estou muito grato de pisar essa terra das mbundas. Fiquei com grande saudade. Alguém me traduz aqui? Todo mundo escuta português? Kandela kumanenene kungendi kwa kuja na kulia hata kulibangelela nambilo mchibali muno mumbongi yetu ya Lumbala ngimbuli buli abambunda. Amen. Eu sei e acredito que o Senhor Jesus Cristo está aqui conosco. Na kula hela na kuzivuka mwene wetu Yesu Kristu mfalme na ujimobole wetu alihamolika netu. Amen. Vossos irmãos lá em Luanda, no Lubango, no Menongue, em todo lado que nós passamos, vos mandar grande saudação. Amém.
na yoshi ya neti woshi kwa neti wanaka kumulonge kiango ngau kaya kujikumbala osha uketira fuma kumunonge kukwita kukwitu na mitende na kihindu cha mulizi na ya mwobole wetu Yesu Kristo. Vocês vão receber a primeira bênção antes do tempo. Tatetu mumundi ndime wakujela nende kangwendi kanyungi ndabiti natuleka sala jangwendi Mwa moshi munalivanga na kutambula kujitambula yange hamulika na mkana unungi na ijalawo libe zikiso vyeni liminjuku kile Como é que vocês falam Deus te abençoe? Jambi akubelikise. Zambi akuvelikise. Zambi akuvelikise. Zambi akuvesikise. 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 Oh Yesu mwana mobali bayebatekaki Joseph bamonaki moloti bandoto metango atomwamaki bachangeaki langage. Nayoka moto asala 38 ans de carrière ya mosala te ya maladie ebele bapakisaki ye mpe batiolaki ye kasi mokolo nyonso lekaki na nzela na ye asaki lobikwe baninga ye baye batiolaki ye bachangeaki langage o baye bakimaki ye bakomaki kosonga aya oseka te moninga oyo azali na basi lelo yo lokola na wili na nzambe nani andimaki akokoma mokonsie koseka moto te mpo asangi lelo yo mpo oyebi lobi na ye te o josefe na bolokwe nani andimaki akokoma mokonzi na Ejipito kotyala nopwela vya moto te soki nano akufi te yaya Zambi pambolanga, bangumananga, bakochange langage bangomuko bakochange langage bakochange langage bakochange langage bakochange langage Ezekela monaki miku ekauka kasi nzambe amonaki na ye miku ekauka te baninga ye alobi na Ezekela asakola mpona miku ye miku elataki nzoto ekomaki bato emonali ya bato ekeseni emoneli ya nzambe nzambe amonaka lokola bato te bato bakoki komona yo mobola kasi nzambe azomona yo mozi yaya bato bakoki kobenga ya amela milango toka nzambe azomona yo mama mapasa ye bato bakoki kobenga yo mosumuki toka lobi yo kokoma mosali monene ya nzambe bato bakoki kobenga yo bula ye toka lobi yo kozala mama mosakoli ye tika bango balobaloba tika bango baseka yo yaya ye tika bango babwakisa yongo tika bango bajapwela tina yo mokolo ngonga nzambe kobetsa ye bakochange langage banguna na yo papa baye batimoli mona po yo kufa ye baye
balobi okobala te bayebeleli okobota te aye nzambe kokofunde bango kino bakondima ozanga nzambe balotekiso na ekokufa yengo yes Zambe bundela Congo bazaka sete comme kokufa bamona bola moleko na Congo ba changer langage na bamo ba changer langage salinga bola muendele olokotinga na mvula masumu yaya omatisinga na mituka na yebi atatalo te olalisinga na bandako nga na ntonga ti osalisolo malamu ya koyebisa bato heritage malamu ya kotikela bana na ngai